Bon, mbote, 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 mbote. Na nauti kobwaka en fait nauti kobwaka poubelle nauti kobwaka poubelle yango oyo bon avant nake bwaka bapoubelle oyo naza na posa Karine Mokonzi, Grace Temo, yo pe bino boya bokota ah pona ke kobwaka mpo boza ba poubelle, bozo merite te kozala place eza propre. Bon, bo comprendre ki tala moni eh nalinga mpe bato maboma mpe te bozomona ngai nalingaka na ngai mpe te bato oyo baza na bango normali te bato maboma epai na ngai mpe nalinga na ngai bango te bozola na ngai bon nga alobaki boye eh? ah, bote nani alobaki boye eh, nalobaki boye eh? fabrigas libanga balongola yango te libanga balongola yango te mais oyo en tout cas vraiment po te tozala no réaliste vraiment fabrigas karine mpe afinga mpe finga mpe fabrigas mpe te trop ofinga mpe fabrigas mpe trop moto asala yo yo okota na mouvement bakotisa yo omikomisa yo moko olongwe fabrigas mpe abwakabwaka yo trop asala yo mpe kombo mais en tout cas vraiment silika bobunda mpo hey, eh, balonga libala na yo eswaka eh? eswaka donc mpo na koloba vérité vraiment karine mokonzi en tout cas fabrigas osali mpenza bien vraiment en tout cas mo osali bien olongo libanga na ye mpo ye mpo ya ye il fallait kaka donc naza na coupe de chambre eh? naza na coupe de chambre mais oyo etali libanga fabrigas osali kaka bien ndenge olongoli libanga karine mokonzi en tout cas oyo ya ye bon nga ta nalobaki ke kolongoma nga mpe nanaka mutu te omoni nga nanaka mpe kaka mutu te eh? bon na ndenge nini nga nalobaki boye ntango nga nazoloba eh, botyaka matoi eh, nga alinga ata nazoloba bato batyaka matoi boyoka nga bien botyaka matoi partout omona mokili oyo oh, il faut ozala songi ntango ntango moto azoloba ozoyoka il faut kotyaka matoi partout nalobaki boye libanga balongola yango te mais libanga oyo etala karine mokonzi fabrikas osali mpe kaka bien mpe kaka bon bino mibale mpe nalingaka bino mpe te naokotela bino mpe boye te mais na ndenge wana mpena fabrikas osali bien ndenge olongoli libanga na ye mpo vraiment te amankaki mpe karine mokonzi omakaki mpe fabrikas yango mpe omaki aza karine mokonzi fabrikas aza grande sœur na yo ozoyoka karine mokonzi fabrikas aza grande sœur na yo bafingaka yaya bongo te yaya eh? yo ozo manke bongo grande sœur na yo mais fabrigas asali mpe kaka bien ndenge alongwe libanga karine mokonzi asali mpe kaka bien mpo ezalaka te moto asali yo vraiment ozoki kofingafingaka ye na batelevizio kofingafinga ye pede ozofinga fabrigas pede hmm, ata moto aza pede yango vraiment il faut finga mpe susu ezalaka respecte yaya na yo karine mokonzi respect na grande sœur mamboli respect toilette ya bora bozomona mais libanga balongola yango te quel que soit le problème mais en tout cas vraiment oyo etali vraiment fabrigas osololi vraiment na ndenge ke bon na ndenge ya libanga vraiment mpo bango nayebi te pourkui mpe naoloba mpo bango mpe mibale mpe nalingana nga mpe bango mibale mpe te bozongo nalingana bango mpe te eh? yango wana bapoubele na ngai yango oyo bapoubele na ngai yango oyo s'il vous plaît bapoubele na ngai nakobwaka yango te le temps ke bino na bokoti awa na kati te avant bwaka bapoubele oyo karine mokonzi grâce te mofu bokota awa il faut nakende kobwaka bino na barodire il faut nakende kobwaka bino na kati ya euh, donc, donc il faut kota na kati ya poubele na ke kotya bino libanda na ba conteneur ya poubelle nake kotia bino libanda mpo bozo merite kozala place oyo eza propriété te donc voilà yango naozela bino vraiment bokota na kati ya poubelle mpo kobwaka bino bon na oyo etali libanga vraiment fabrigas balongola libanga te mais oyo ya karine mokonzi asololi vraiment na ndenge mpena nga mpe etali ngai mpena bon ezalaka mpe te mais Karine Mokonzi osali nini? Eh, Fabrigas alongoli libanga oui. Asololi mpe kaka, asololi mpe kaka mpo afingi mpe Fabrigas mpe trop. Eh? Kofinga nga Fabrigas mokolo nyonso. Oyo afandaka boye. Ye Zobozi ntango alobaki Karine Mokonzi nani Fabregas afandaka boye, kasi Karine Mokonzi moto abengaka Zobozi, ayebisi Zobozi ke eh, nani afandaka boye eh? Ozomona afinga mpe kaka Fabregas, alingaki Karine Mokonzi moko omeka komanke Fally, omoni ndenge nayelaka yo. Donc mpo na makambo ya libanga Grâce nani oyo et puis Grâce Temo yo ozokamwisa ngai eh? Grâce Temo yo mukala eh? Mukala moko boye mushele amemela Karine Mokonzi voile, mukala omemela Karine Mokonzi voile, yo okumisa Grâce Mbisi, omoni bino eh? Yango wana na rattrapaka bino kaka, baloba bongo rattrapaka na rattrape, donc nabwilaka bino kaka na makambo bino yango nabwilaka bino kaka. Yo Grâce Temo, combien de fois ofinga eh, na Grâce Mpisi awa, combien de fois ofinga ye awa? Oh ma patronne, ma patronne, boye na boye. Ale yo wana kanelo okomi susu yo yo ofinga mpe Karine Mokonzi ka mpe oyo wana okoki kokanga, okomi komemela Karine Mokonzi voile lelo lobi, ofinga ye mpe kaka Karine yango mpe kaka ti ofingaki mpe kaka. Donc Grâce te mokangaka mbanga place ozali, ozanga vitamine hein? Oza moke ondire singa bilamba, oza moke wana ondire singa oyo batongelaka bilamba, vraiment ndo batiaka na machine oyo batongolaka broderie. Ozomona, donc kanga mbanga place ozali, kolobaka te, efandaka nie, ozo comprendre? Donc fandaka nie. Et puis yanga kopesa conseil na ndenge mabe te, luka nanu solution na ya, do ya santé na yo, oluki solution ya santé na yo, oluki soki omela bavitamine nini, soki bavitamine O, soki vitamine M, soki vitamine Z, soki vitamine E, soki vitamine B, okomela nayebi te. Mais bana bon wana mpe eza mpe kaka vitesse na, mais bapeti yango mpe kaka boso comprendre, basaka mpe ya lidobi kaka. Mais na ndenge ya mabanga, Fabrigas timba aza mobali, Karine a mwasi, akoleki yo na esprit te, yo nde fo oleki na esprit, puis yo mpe fo odobe. Bon, okodobe mpe te mpo bino mibale boza ndenge moko. Bon, na sens ke eh, na ndenge vraiment ya libanga, vraiment balongola mabanga te. Mais Karine mpe ofinga mpe Fabrigas mpe mingi mpe trop, ofinga ye trop. Donc Fabrigas, en tout cas osali bien ndenge olongoli libanga na ye, mpo olongoli yango, osali bien, ozo comprendre? Olongoli libanga na ye, osali bien. Mais balongola libanga te, bozomona balongola. Et puis bino mibale tia bamama na bino, boyoki nalingana nga mpe bango mpe te, bozomona nayebi te, Donc voilà, bokangaka bampanga. En tout cas vraiment Karine Mokonzi ozwi kaka livedi, ozwi mama na likemba, ozwi mama na likemba, ozwi bouton moko. Donc balongo bavuzu, balongo libanga no te, me bavuzuli yango, donc bavuzuli nzete wana, donc bavuzuli libanga. Donc voilà, mais ekufi yango te, kolelalela trop te, kolelela trop te, ekufi yango te. Mais eloko na kozenga bino, bolongola bate devoir oyo nga nazongisa bino devoir, bozongisa bateinture ya jaune, bozongisa yango eh. Yo Grâce te mobendi chignon eh, on dirait moto akangi olongo azosumba diarrhée. Donc bozongisa, bozongisa teinture ya jaune. Nayebisaki bino, boyebisa na dongi eh, dongi oyo aza mino mapasa wana, monoko soyi soyi, dongi, boyebisi ye bino, bosangana bino nyonso, bozongisa teinture, bozongisa teinture, bozongisa teinture. Donc lelo eh, azalaka mpe ayaki kozolisa lelo, lelo okomi susu, okomi epa Wata, okomi mpa Wata kikozolisa mama, oyeba ozangi position. Karine, ozangi position, oluka nanu solution noki te, lilita pene ozangi position. Lelo okomi mpa Wata, Wata akipe na ye yo te, ozokompa. Lelo okomi mpa Wata boye na boye, boye na boye. Ale lobi ntango kolongo okomi soki kofinga Wata, ki yo moto osala yo, Wata kuta kobeta yo eh. Wata asaka na goga goga, ah, Wata chou. Bon, heure ekoki, nakende ata kolala. J'espère que boyokaki ngai. Donc voilà, libanga balongola yango te, Fabrigas. Mais na ndenge Karine, vraiment osoli mpe mwa moke kaka, mais bon, ah, balongola mpe kaka te, mais amangaki yo mpe mingi. Donc bouton kaka likemba, donc ça va, bozomona. Donc azalaka na likemba bongo. Donc bolimbisa ngai, nana coupe de chambre eh? Ya coupe de chambre ti.